Main fixe. Ba tata iba mama kiambo toketwe awe tukole betompe tuletezi o nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo tolandi mate na biso na kati na ndako nzambe ndenge bauti kote ya biso bile ya bomoi bapesi biso yango nde kobatela biso moi mobimba pe ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu yango nde tokolanda pe kosalela lobi tolandaki mingi na rencontre etali kaka bokoko ya tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu pe elonga na ye ndenge elobamaki ete lobi le 25 mars na 1960 nde nzoto ebimaki na mabele kuna na Lubumbashi po ete ezwa nzela ya bozongi awa na Yerusalemi tolandaki mingi koloba ete papa Mfumalongo papa Diangenda Kuntima ndenge azwaka mitindo pa ya papa Simon ete akoka kozongisa nzoto na ye awa na mboka ya Nkamba mboka ya Bilaka kolakisa ete elonga ya bambwala nyonso misato yango pe elonga wana yango leloyo na nzela ya papa Simon Kimbangu kiangani baza kosenga biso nyonso to luka nzela tokoka kolonga yango atindi biso na tubela ezali te pete bamona yo eke okikofuka mapata tata passer utale ko tubela ya malamu na motema na yo moko otika mabe oyo ozwa nango na kati na motema na yo soki osaleli ndenge wana olongi sanza ya mars yango oyo tozokenda kosila na yango tokota na sanza ya avril oyo biso bakimbangiste toza na bilaka ya makasi tobosana te esika wana na mabondeli tozala makasi na mabondeli pe tozala bana ya kotindama na misala ndenge baza kotinda biso botongi Yerusalemi pe kolona pe kobokola eza na ntina yango lelo ezali mercredi mukolo tokosalaka misala ya lingomba awa biso na Nkamba bakaboli biso misika tokende kosalela totos na mukolo na lelo tosala misala poete fête na biso ya le 2 avril ti kuna le 6 avril le 27 avril ekomi pene donc poso toda kozokosilisa mukolo na lendi tokoti na ba fête nyonso wana yango mboka ezala petwa matiti ezala te basima ndako tobongisa biso ba protocole ndenge tolobelaki yango kobongisa ba chambre nyonso tokoyambela bapaya ezala teke mupaya asi akomi bongo tokende kobongisa tokosalelaka ndenge wana te biso pe oyo tokomatsaka biloko ya kolia ezanga te
na tango ya kala bamama nyonso ya zingazinga ya nkamba te bazokotisa bafufu bakwanga bapondu bandunda biloko nyonso tokolonako tokosalaka biso moko yango ekotoko matsaka ti kutu na bakoni kambo ya mpasi ekomi awa na Yerusalemi soki tosali molende te tata molimo santo akoya kosilika biloko mingi awa na nkamba etekamaka te lokola koni siko tokomi koteka koni totika ezaleli wana ozomona yango moyen de vivre me awa na nkamba te makala mutu ezali autorisé me koni te awa na nkamba batondolo na nkamba etekamaka te mpe likambo mosusu ekomi nango biso na mpasi na bapaya baza komona yango normal kasi na biso oyo bana kolo ndako likambo eza kosalama koteka mai moto akosokola oke kotekela bidon mai oye kotekela ye ezosalama tokeba na esika wana biso bakolo bana oyo bazosala mosala wana malamu esika wana tobongisa toluka nzela mosusu ya kozwila mosolo kasi na koteka mai te mai oyo ya komela ya milangi wana eyebaniki esombamaka me oyo tata nzambe apesa biso na bamai oyo apesi biso kende kotoka oya kotekela mutu ezali mpenza malamu te awa na kati na Yerusalemi awa na Yerusalemi na nzinga ya Yerusalemi bambinzo ezalaka bebo periode nango soki ekomi bambinzo ebele ekoliama kasi awa kaka ebandaki kotekama mbinzo ebunga eske monanaka lisusu mbinzo kotoyo na mayebo oyo ebandaki kotekama awa oyo ezalaka ya pembe ya mike periode nango mpe yango mars avril soki emonani wana ebandaki kotekama me mayebo nyonso mosusu wana ebandaki kotekama te pondu awa na Yerusalemi etekamaka te pondu na 5 mois tata moko atikali kopesa commission ya bamanga na pondu awa na nsala papa miezi aye awa na nkamba zaki mutuka pia papa kulutu papa kisolokele papa bapesi charge alobi papa camion moye mema charge ezate pamba te eza na panne malamu ekende à vide bwete soki komi na Kinshasa tobongisi wala ndakozongela charge papa pe bapesi mai akenda ya komi na nsala a charge bamanga na pondu oyo asombaki kamine ntango basilisi kocharge bademare boye kodemare te ti bamanga nyonso na bapondu epoli ntango esilisi kopola nde kamine ebongi nango wala etumbu te donc maso wana toza kopesa makebisi na kati na Yerusalemi Ajax lelo ezali journée na biso ya Tinsani ndenge tozo kosalelaka mikolo eleki ezali ndenge balobaka na français assez bien
malgré crise kasi toza kobunda na malembe na charge wapesa biso ya kotonga ba place historique yango lelo na 14h tobosana te bisizunga unu lumbukia mansilani buna bututagangilanga tata nzambi kaka utulwaki sana tezo kina nga mugalangana twenena muna malembe mukwenda twena dina katuvutuke nimako unu tuiza diaka nzambi buna kutuani na kati muna malembe mukwenda twenena makonko mudia makonko mukwenda idiau beno bisizunga vo beto bisizunga unu lumbukia mansilani tuiza ntangwa mbote esaluki yatika ntangwa mbote kwa manisa mpe ntangwa mbote katuvila kaniko tuka beto twena mumagata beto twenda yendi mumakompani mukuna sosi yebena munansiza mputu katuvila kaniko nkazi anzaki waiza kwani ngatu muretare tambudi nsamu gobola kaka mo telefone numero zenena kunku kina nzambi ke kukubikidiki kakuweni sikyalwaka kwani dia katuvila kaniko mu 14h pwana kosilisa tozosilisa na tinta batata na bamama horaire na biso ya libondeli lelonde mukolo liboso ndenge papa mfumu alongo papa Simoki Mbangu Kiangani alobaki ete libondeli na biso ya tongo ebandaka na 6h pwana ko permettre pe bapaya basistaka na prière na libondeli na biso ya tongo pambate yango de kopesaka biso makasi tokoyaka na Yerusalemi mabondeli pe misala na tango zali kobondela te wana ozoko mona na yekosala ni na Yerusalemi omipesi na misala kasi na mabondeli ozoko mipesa te eza malamu te omipesi na mabondeli kasi ozoko bosa na misala awa Yerusalemi ezali mabondeli pe misala makambo nyonso fotokokisa kango yango tokosala kaka 15 minutes na biso ya ntinsa ndenge tokosalaka po ete tokokota na misala to silisi boyo tongwa lelo okombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Pour le salut. Salut. Mais